Totali lelo na internet tomoni Maman Coca-Cola, maman youtubeuse, Karine Mokondi la baronne, autorité morale ya bachinoise, abimisi audio. Ya artiste musicien Ferre Richard de Poule. Ferre audio oyo atindaki Karine Mokondi a démarré Fally Ipupa du Cap la Merveille. Karine Mokondi boye bien azalo kola mobutu. Baliaka na fourchette à moulaï. Mais faire au lieu la Karine Mokondi a fait un c'est tala lelo. Abimisi audio baike abete première soin audio ba bengi yango première soin. Première soin Karine Mokondi abimisi oyo yo faire otinda ki a démarré à faire la première soin et pas il a fallu pour bowe la canine. Karine Mokondi ba vivaka na ina ekenge. Faire yo comme singa telo ka boye kobima. Artiste na nga yo comme singa vraiment. Poti obenga Karine Mokondi ke beta Fally première soin. Au moni, abandé ko enregistrer. Est-ce que yo pour enregistrer qui est? Ata yo ko répondre te pesa yango pa ba goloa. Pobo e bimission ba moko mwana mukie liboso ya Fally Ipupa. Na pekisa ki bino ba musicien bo keba na Karine Mokondi. Fait tala lelo. Tala lelo. Abeti da première so bo keba deuxième série ya. Pour ça les accueillir premier la Fally. Au moins tu vas premier la Fally. Baba on yo so bomba obi on est continue de vis-à-vis il y a Fally bali ko bimisa ngo. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure partout dans le monde en train de me suivre. C'est votre humble servante. C'était là Soman Esagaya, autrement dit Moukaji de quelqu'un. Aïe, quand je dis ça, je vois directement derrière la caméra chiquement pour ya Djogole Kangana, Dada, les Star, Azastar. Adada, j'ai moni le qui n'a pas moni Mikolo, ya Kobeta, moi balé, Azobeta, moi Likolo, Koleka, Mikolo chiquement pour ya Djogole, Yene Makambu, la caméra, la montage, Jerry Kobetox avec son assistant. Quoi que Vanto, vraiment, dans la réalisation, c'est Jerry Kobetox. Et la mani vous dit, bon, comme moi, bon, tout ah, c'était la Zasouapi. Na Zaka na Bandal, na boutique d'habillement. Il y a un mot Blandine, c'est la création boucle, boutique qui manque na quoi il s'engile juste na bloc wana. Au coco ta création boucle les awana. Il y a un mot Blandine, c'est le mois na Belgique à tant moni joking. Moni esa gaya tant mon kana temi boyeba ke maison d'habillement zaka kaka moko ya ye moko mama Blandine basele moko na bandaluma so petit na bloc. Au kotika directeur bloc comme na quoi isangira au kuta wana batie na pancarte moi si ya pembe azana na pancarte vraiment yenda ko latisa batu na bandala batika ye mwana Belgique tongo ye moko Blandine baseli lelo vraiment il obana lisolo na ye nango eza ya nini eza lisolo ya participer mawa ba musicien bon na bosa bisoni to sali bino pe nini ba musicien to sali bino nini totali lelo na internet tomoni Maman Coca-Cola, maman youtubeuse, Karine Mokondi la baronne, autorité morale ya bachinoise, abimisi audio. Ya artiste musicien Ferre Richard de Poule. Ferre audio oyo atindaki Karine Mokondi a démarré Fally Ipupa du Cap la Merveille, millionnaire en culotte. Mobutu. Motema ya nana ketchup bafana bambote bele bisika bozwami vraiment tomoni audio ebimi Karine Mokondi abimisi audio ya Ferre atindaki afinga Fally Ipupa en tout cas Ferre Richard de Poule vraiment avec tout le respect qu'on vous doit. Yo ni comportement Karine Mokondi était vraiment kala oyo zalaka na kaja wenge muzika maison mère. Oleng na wenge 4x4 wena wenge musika bazo osali yo bokelo marquis boyebi comportement ya Karine Mokondi te tala lelo abimisi audio na yo toyebi saka bino makamura bino toloba yango ka parce qu'il y a kan internet ni tete na internet boko yoka biso toloba yango te poto kobanga kasho mot d'ordre za moko na babonné na nga nyonso ya JL Monde TV vraiment bon s'abonner massivement mot d'ordre to pese komi moko ozu vidéo na Facebook na WhatsApp ko bomba te partager yango kozala égoïste te partager baninga ba parce que là souvent na akolobela nini hein Chic Mampou ya derrière la caméra vraiment merci beaucoup parce que bilili na mikolo bato ba ko commenter tout monde appelle Chic Mampou bo banga te ngamo na yambela bino bon mona ya ko simbisa caméra na et pas ya Jerry Kobetox merci beaucoup na assistance tamoni Jerry Kobetox azali wana et puis Rachel Adonia mwana batuya
ya maman vraiment bambote belé na bino groupe tout bambote belé et puis bambote belé na ba héros dans l'ombre na nga bandeko aïe aïe quand je dis ça je dis aussi félicitations na bana moko boemi balé ba uti ko 6 examen d'état depuis quelque part na mboka ya ba papa boko kamwa kishasa no ba basali examen d'état te mais bango bazu examen d'état bakile à l'université Florana et sa sœur Dorcas vraiment ba sincère félicitations na bino vraiment donc quand ne bo beti n'exeta au beta peka bongo na université kuna na oki okokoma magistrat kuna na oki juge plutôt on a kuna na oki okoma médecin ko ba noter ba policier vraiment bonne chance na bino bisika bokei kuna na monde ya université na mois de septembre ba bonne chance euti pa yende kuna bino ya moi c'était là soit na linga bino makasi na zongi siko na sujet na ngai vraiment Chic Mampuya eloko salinga pasi ezali kaka ke Karine Mokonzi boyebi bien azalo kola mobutu baliaka na na fourchette mulai bino bolien faire olien na Karine Mokonzi na fourchette mukuse tala lelo abimisi audio yo baike abete premier soin audio ba bengi yango premier soin première soin Karine Mokonzi abimisi oyo yo faire otindaki a démarrer à faire la première soin et pas il a fallu pour bowela kanini bino soba na tata moko musique faire le cap pas kofi olomide fallait aza mwana ya kofi bino mbale bozala ko la bana ya kofi bozo wela nino juste za la kanini hein na sa wana kaka pona bino ndobaki na sala union sacrée au pona ba musicien. C'est pas dit que ce qui t'osa pour la bino ne faut pas dosa makambu ya soni so bo sali pe soni to kolobela kaka le babo kangisa ngai na kofinga so ina fingi na ngate na faire voir bino ki obo sa les ambianté et loko ko kangisa ngai pe wana eza nango te Chic Mampuya bango bo même kamba koma nango kaka ya ko kangisa. Là je dis un grand merci à mes chers parents hein. Là je vois papa Davin Masunguna et sa femme légitime hein. Maman Chuke isinga bokechi moi sa bata Davin moi si ya mobali ya moi si moko meilleur couple 35 ans, qui 37 ans, on va aller à câble moko, ndenge moko na couple ba Géry comme toi tu vas depuis quelque part 25 ans ba aller à câble moko, ndenge moko na papa na ngala maman na ngai et je dis un grand merci na camarade na ngai moko Platini Muzimba be Jogo azala kaka be moko na Burundi Jogo na nga vraiment Platini Muzimba depuis Burundi 9 matchs et puis to bakisela kae charge ya Funa pendant un bon joueur azobeta siko na Burundi ma bonne chance bisika vraiment ozwa mine équipe na bino mobimba Chic Mampuya likambo ya somo yango wana kaka olelonga stela na équipe na pona bino boyebi comportement Karine Mokonzi ba vivaka na ina ekenge faire yo kamusinga tielo ka boye kobima artiste na ngayo kamusinga vraiment poti obenga Karine Mokonzi ke beta fali premier soin omoni abande ko enregistrer est-ce que yo pour enregistrer qui est ata yo ko répondre te pesa yango pa ba goloa pobo ebimission ba moko mwana mukie liboso ya fali pupa ebimission vraiment mwana mukie et rabaisser yo tout à niveau 0 c'est rabaisser le niveau qui a côté d'abord démarrer fani ali kamunini bino mbale boyembela kamboka bosa la fierté ya mboka na mboka pe libanda ya mboka bozo wela ni tale lo Karine Mokonzi boyeba ke Karine Mokonzi so komi pembeni ya fali akobimisa nyonso to bino botinda kaye aloba contre fali abandi dana yo fere to éviter le suivant bien la suivante kozala nani mais abandi déjà na yo mutu ola qui n'était pas musicien miki aye pendant parce que tant tout monde a kafali tozo monde a faire tozo monde na ba kolanda bien na sima wana mais ça li vraiment kitoko côté kolanda Karine Mokonzi kobimisa première soin alobi yemoko babi wana za première soin c'est que deuxième ezali troisième ezali et il y a la continuité Feremi yebela déjà bien avant ce qui ya mabezali salaka ndenge ba hotel ko sala bien ma benga ye lobana asuki sakaka wana yo mokolandi audio voix na yo numéro na yo conversation na bino mibale ozomona ke esali vraiment bien te babone na nga nyonso ya JL Monde TV hein boko sepela na nga kaka nde nazalaka nga pena ninga bino ka bongo mot d'ordre ezaka moko boko maka nombre na oyebisa bino ba héros na nombre na nga sala ngo Géry comme tox tene bo kanisa bebele bozo benga les a Géry au masque parce que Jiwa les a déjà Géry non exagérité, couple moko bavandaka quelque part, mosina mobile na bana na bango. Bandeko ya batu ya Stella Swamana, bazali, bakolo cheno bazali, eza lango gérité wana nazobeta pena c'était makasi ke exagérité parce que souci na bino, eza kaka
tobimisa bango mais si bino monde dans un moko soko partager bobakisami comme sou bomona kaka na komona papa na mama na bana na bango awana JL monde officiel na linga bino bongo po bino bolinga ka bongo na linga to bokomelanga une bonne analyse olobaka bien ozosala musano kitoko tobenga yo to ko so mais ngana vandaka awa donc so lukinga na ko keto misusu na koya na ngai te loba assistance ou bien nazo sala musala ya bato na zaka na bango na ceinture na nga mais na tika chaîne na nga oya ndoto mikie oyo po ya na chaîne na bino olwanga te to bomona nga boye ba yoko dalomwe na nga bandeko bozwanga te na oya te pe ngai na nga Karine Mokonzi te na ko trahir bango pété ata mokolo moko to vraiment ba héros dans l'ombre na nga ba merci et belé vraiment na obo kosalela c'était là seulement na Instagram autrement dit Interpol de la presse donc soko yé awa o le kato kutananga parce que ngani naza chargé na bango na kindaka na zoka bango ba pays nyonso ba kindaka na bango awa na JL monde vraiment le kosali pasi yango wana na yaki da lisolo oyo ya audio première soin. Audio première soin Platini Muzimba audio première soin ebimi yango wana Karine Mokonzi abimi. So audio wana bolandana. Na ko tshela bino ngo na ofenga ba kaputira ba tshela bino audio wana. Boyo kama kamufere ya lobby et pas ya Karine Mokonzi pe mama Coca-Cola mama YouTube sabi akobomba taza banki te abimisi yango nyonso nazo bimisa pona nini parce que zaki na posa ya kopusana pemeni ya fali selon badur na bino abike azo bimisa ba secret wana parce que souci na ezala ki be moko aya pemeni ya fali pupa oya banda ko finga depuis longtemps. Donc si les acquis aya pena pembeni a fali enfin et kokisa mi lelo to moni mama Coca-Cola pembeni ya dicap la merveille ya mwana boko mona makamu nyonso tu oyo aza kosala chiki mampu ya position achité naza non OK merci beaucoup chiki mampu ya abisinga naza na ba minute na ngai vraiment et ça li passe boyebi Karine Mokonzi comment vivaka oyo kuto adongoli nzembo na chango alongoli te ma chango na privé boyoki bomba bimisi ke nako bimisa vidéo toyebi pete soki suka ndenge nini tomoni pe vidéo te mais azuka affaire mabele pete na ye mona bimiseli audio pambote bele na yo blandine basele depuis bisiko ozwami vraiment pambote bele pour Belgique na yo vraiment pambote bele parce que quand ba komona jogging bo bayebi ke bakoya kaka epai na yo juste na expliquer bino te babone nanga polo so yaki naza posalata kitoko makasi moni ka espace en dezali naza na kati ya butuko wana donc butuko de nyima na ya ye moko blandine basele depuis Belgique to ke na bino kande to ke wana na pekisa ki bino ba musicien bokeba na Karine Mokonzi faire tala lelo abeti da première so bokeba deuxième série ya pour ça les accueillir première fali au moment où va première fali ba ba nyonso abomba obi wana ko tinda vis-à-vis ya fali abali ko bibisango faire moni faut ça na maîtrise soko bebanga ndeko na yo pona ni peso za ka musicien bozo kene ka pa bana basi pourquoi qu'on confie ninga ba musicien mibalité pourquoi qu'on confie ba journaliste mibalité pourquoi qu'on confie ba chroniqueur te bozo confier ba journaliste basi ba chroniqueuse ba musicien ya basi ba musicien déjà dans la français na féminin tala velo faire voir des loko wanga na vis-à-vis ya fali voir les aya yo yani poke na bino likolo to pona nini eza penza kitoko te vraiment na komi déjà kokena suka ya émission nanga na kozanga te kopesa merci na Jerry Kobetox na ba occasion no so wa kopesa kanga na yakaka bomesana nanga kaka boye vraiment nde boko mesana kana ngai ya donc soki boko mona ngai boye na telemi boye na koloba commentaire ekusala na beza bino babone na nga nzoto kya poselela no babana bino nde poso bino bozate na koya na ngai te Maman chikicha yeyo donc nga déjà na sina gagné na premier tour élection deuxième tour na boy na ngato senga vérité des urnes poto za na ngo besoin te beaucoup mona kaka bino mo santo lobila mais conseil na pesi pas ba musicien za bokeba na Blandine Mafuta bokeba na ye bokeba na Karine Mokonzi bokeba na ye bokeba na Sarah Tola bokeba pe na Angelica Madeleine pour bato ko
bango se confier bango ba secret na bino bon tia na mutu na bino et pas na bango internet comment parquer comment bisika bimisaka ba secret ekobima je vous jure ekobima tala lelo nana moi yeba kike Karim Mokondo ke kokundola audio ya faire o atina ki apeta première c'est pas Fally Ipupa mutu te tolobaka makambo po ya na internet soki na internet te bokotika la koyoka biso te poto kobanga pavillon neuf netinga na linganga ngo bakanga te na bela déjà bo se bokaira ki la prison ki kokufa la prison pour dire que ça pour la maladie ah olivier ba maladie ni na bela kala bela maja molimo la costara ngada la zone ya molimo na te Chic Mapuya na bondi na kabwana baboyi na ngamba vala kabwana bango na koyebisa bango kaka likambo moko avant to kabwana na ebisi bino moningami malamu alingaka mpona bosite alingaka mpona bizali bino baninga mno bazaka bandani nga moninga nanga malamu za sente ya badeti kamada motema mosi na mongonga bana mibali soko tali moso kumisita yoka monene baza benga mo bambote na bino vraiment bomiyebi bisika bozalaka baza benga na nga bandeko na linga bino kabo po bino botonga batu kabo otongi bango donc voilà la bonne partie seulement l'autorité morale na bango na moni Magali singa géniment ma femme Marlene Masunguna ma petite sœur chérie hein et puis na moni Souya Alamazani motema ya Eric Mundieta papa na la joie hein? Et puis je dis joyeux anniversaire d'avance à partir seulement dans ma grande sœur à moi yende à lobby respecter ka tenir champagne à manger et ça nango gratuit Chic Mapuya mikolo ebine na kokabwana babone na ngati Chic Mapuya na sengi yo nalimwa Bima bena molimo c'est bon